Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo tango inso bandeko balandi kopesa bino bansango na lokota ya Lingala bipai bozwami mbote pe boye malamu na manaka Kin Live ya lelo bansango na mukuse yango yo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo abengi basenateur ya kopesa maboko na manaka ya 145 territoire ezalaki na libako ya liyangani aibaki koyangana na basenateur wapi balobelaki table ronde pona bokobi tote ya état de siège na ituka ya Nord Kivu pe Ituri ezalaki lisolo monene esimbaki liyangani kati na mokonzi ya mboka pe basenateur oyo Félix Tshisekedi aibaki na kosenga bapesa maboko na manaka ya 145 territoire drogué pe mutuka bayibi nde likama ekomeli taximen na tongo ya vendredi 20 mai 2022 na commune ya Gombe mokambi ya Aseko sous section ya Gombe asengi na police ya koyeba na komatisa sécurité po na bakumbi état de siège sili kozala prorogé po na 24e fois na Assemblée nationale vendredi oyo 326 députés kati na 337 po bamonisaki elongi nde bandimi kopusa lisusu état de siège po na 15 jours na etuka ya Ituri pe Nord Kivu sima ko contrôler ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona hotel Sambas tokutanaki nango ignorance à la terre moko na moko ayeba bokobe masolo de Telobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote lisusu bandeko balandi Kin Live ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asilaki koyamba basenateur na chapiteau ya cité ya Union africaine wapi balobelaki mabongisami ya table ronde pona bokobi tote ya état de siège na bituka mibale ya est Congo Congo démocratique na libako wana Félix Tshisekedi abengaki basenateur ya kopesa maboko na manaka ya bofuluki ya 145 territoire. Kimia ya baye Congo démocratique ezali mokumba nanga pe ba congolais bazali obligé ya kobika malamu na mboka na bango maloba ya mokonzi ekolo Congo RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo liboso ya ba sénateur jeudi 19 mai 2022 na libako ya boyambami na bango na chapiteau ya cité ya Union africaine na bokomi na ye tata mokonzi ekolo ayambamaki na mokonzi ya suku ya likolo Modeste Bat Lukwebo pe ba sénateur nyonso bazalaki na liangani yango mozindo ya masolo na bango ezalaki na mambi matali table ronde oyo ekolengela mamikolo mizali koya na tina ya bokobi tote ya état de siège na bituka mibale ya RDC Nord Kivu pe Ituri na likambo ya manaka ya 145 territoire mokonzi ya mboka atalisaki na ba sénateur ete kokufa mikolo nyonso ya bayi RDC ezala na est ya Congo démocratique tope na bituka tuku mibale na motoba ya mboka ezalaka journée ya pasi pona ye na yango akokoba na kosala maso po ete bana mboka babika na bokengi nyonso. Félix Tshisekedi Tshilombo abetaki sete na kolobela manaka ya 145 territoire oyo na mikolo ezali koya bilembono yango ekomonana na poisa pe abengi balobeli ya peuple ya komema manaka oyo na motema pe kopesa yango maboko po eyeba na kokoma bipai biso na ekolo Congo démocratique. Nasima Modeste Bat Lukwebo président ya Sénat na kombo ya basénateur nyonso ayebaki na ko rassurer na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ete bakopesa ye maboko na maimanso akoyeba na kosala pamba te ba action na ye ezalaka na tina ya kobika malamu ya bayi Congo démocratique. Liangani oyo elekanaki na kimia pe na esengo wapi esukaki na ba photo kati na mokonzi ya mboka pe ba sénateur Tulubi tipo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Masolo ya boluki kimia kati na équipe mixte RDC Kenya Monisco pe ba groupe rebelle o bachaka mobulu na etenia ete Congo Congo démocratique e baki na kokoba jeudi 19 mai 2022 na ville ya Bunia na etuka ya Ituri.
Ville ya Bunia na etuka ya Ituri nde ezalaki prochaine piste pour na équipe mixte RDC Kenya pe MONUSCO na bokambami ya mandataire spécial ya mokonzi ya mboka prof Serge Tibangu na tina ya kokoba na processus ya kimia na est ya ekolo Congo démocratique na kokoma ya équipe mixte bayambamaki na gouverneur militaire ya Ituri lieutenant général Luboya Kashama Johnny elongo na conseil provincial ya sécurité moyangeli etuka ya Ituri atalisaki esengo na ye na komona lolenge mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo azali komi pesa na tina ya kovandisa kimia na RDC pe ayebaki na kofelicite équipe mixte oyo na mosala bazali kosala pona kosola na masanga nyonso ya batomboki na ngambu ya ambassadeur ya Kenya na RDC George Masafu alobelaki détermination mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo azali nango elongo na ba homologue na ye ya EAC akobaki na kotalisa ete Congo RDC ezali mboka ya monene ya Afrika esengeli kozala na kimia pona bolamu ya population na ye lokola RDC pe Kenya bazalaka na boyokani malamu. Kenya endimaki kopesa maboko na ekolo Congo démocratique pona processus ya kimia masolo ekobaki kati na équipe mixte pe ba délégué ya ba groupe armé na bakambi ya ba communauté locale oyo batalisaki ete bozangi boyokani kati na ba communauté ebongwana na bitumba ya mandoki wapi ba groupe armé moko na moko ekota na ba communauté ethnique pe tribal contrôle ya ba carré minier manipulation ya ba politique na bobola nde ematisa bitumba na ngam oyo ekolo Congo démocratique boyeba ete masanga ebele ya batomboki na Ituri ekabona na ba groupe armé minei ba Kodeko FR-PIC groupe Zaïre PF-PIC Tulubi tipo kuyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala na bansango etali eteni ya est ekolo Congo démocratique mingi penza na bituka wapi état de siège Zwami Nord Kivu pe Ituri na Assemblée nationale basili ko poussa pour la 24e fois état de siège pour na mikolo zomi na mitano vendredi 20 mai 2022 326 députés 4 na 337 oba montsaki elongi na makita nde baebi na voté projet de loi ya Mbula Matadi présenté na ministre ya justice Rose Mutombo Okese kasi ezalaki na fond ya polémique pambate ba député ya opposition ndakisa Geneviève Inagosi Henri Sakata pe basusu baebi na côté lemela lolenge wana ya kopusa kozanga komanyola likambo ya état de siège na bituka wapi batu bazali kokoba kokufa atako état de siège ezali na eteni wana ya Nord Kivu pe Ituri. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nangambu ya primature mokonzi ya Mbula Matadi Jean-Michel Sama Lukonde Kenge aibaki ko visiter misala ya kolengela bisika wapi misa ya kafukafu kolengela mana ingumba mokonzi Kinshasa na bokambami ya Pape François. Na invitation mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo, ekolo Congo démocratique koyamba kobanda le 5 juillet 2020, visite ya papa wa Roma. Nantina wana Mbula Matadi yazali komilengela po mabongisami ya milulu ya boyambi na ye elongisama. Mokonzi ya Mbula Matadi Jean-Michel Sama Lukonde Kenge asilaki ko visiter jeudi 19 mai site ya aéroport ya Ndolo bisika eponami pona misa oyo kokambama na Pape François awa na ingumba mokonzi Kinshasa. Mokonzi ya Mbula Matadi alingaki komona na miso etamboli ya misala na bokomi na ye. Jean-Michel Sama Lukonde Kenge azwaki ba explication ya maître d'ouvrage yambo akoma ko visiter site nyonso wapi misala ya asphaltage ya piste ya aéroport oyo ekoza la réhabilité ezali kokoba na maloba na ye. Mokonzi ya Mbula Matadi o atambolaki na ndambu ya ba membre ya gouvernement na ye atalisaki ete ngonga etikale moke kasi atonisami na isengo ya komona ete maso ezali kotambola malamu. Le pape a bien voulu nous honorer de sa présence ici et il est bien que nous puissions l'accueillir dans de bonnes conditions. Ici c'est un aire choisi pour pouvoir accueillir un maximum de personnes parce que c'est ça qui était voulu. Et nous sommes venus voir un peu en termes d'évolution, de préparation de site, ce qu'il en est. Ce n'est pas le seul site qui est prévu, mais déjà ici, ça nous donne une indication. Bosimba était Pape François,
akozala pape ya mibale ya koniata mabele kolo Congo démocratique sima ya Jean-Paul II na 1980 pe 1985. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli drogué pe mutuka babotoli ezali likama ekomeli mokumbi taxi vendredi oyo na commune ya Gombe mokonzi ya Aseko section Gombe abengi bakonzi ya police ya komatisa vigilance pe koyeba kobatela bakumbi. Bakumbi mituka to ba taximen yengo mokonzi Kinshasa bazali kokoba na kozala tango yiso ba victime ya ba enlèvement pe kobungisa mituka lokola awa na bokutani ya balabala ba Congo pe du travail na sima ya bâtiment administratif ya SCTP ex Onatra ndeko mobali oyo azali victime ya vol ya motoka na bato ya mabe koyoka ba Kinois ya pene azalaki drogué pe makambo ya boye ezali malamu te tozaba na quartier tozara vers ba 1h. Mais c'est déjà la boire qui est en de konabiso wana. Na mona qui ba ine ba tupe ba leka ki na butu ba mona ki mais et bima nde tika ntalangwe masanga alali pongi. Toye ko mona su na ba 5h a komi place wana azo baluka azo koyaka to mona ngo un peu suspect quoi. Vous avez penda tongo itani to bandi ko benga ba tutu epe totali to moni ndeko c'est comme si ba drogué. Moga zanda ko loba bi ke non ba zwa kiye ba bwa kiye awa ba kimie na mutuka. Mais tout le monde est mobile, biso kaza chauffeur, ba droga qui est place numéro bonde ba boaki awa. Mais to sepe na ngote ye aza moi sinena bana na ye ale sarabas na bino bokoma botola bango ba bilo na bango za bien te. Kasi pona mokonzi ya Aseko sous section ya Gombe Jean Devi Musingo ya Layala a telemeli makambo ya lolenge oyo pe asengi na la police ville ya Kinshasa ya komatisa patrouille. Oui, la monnaie, ça fait au moins presque mois au landeni. Ce qu'on a ba opération oi. Ba auto boaka mususu na avenue wagene na simakuna. Donc ce telika ba zuba boaka na Sainte-Anne. Ezali effet moko ekomi mikolo ya kosakana te. Mais ngana osenga na la police congolaise, pe osenga na général Kasongo. Toyaki na ba couleur chaque na couleur na ye. Bon le but to tia jaune, to tia jaune. Bon le but to tia numérotation sécurisée. Ya wana numérotation. Chauffeur nenga zawana na mutuka ne wana. Elongina ezali. Elongina ezali longa patron ezali. Ce que jusque là nous avons la gagné des autres là eloko mokote. Et en plus, biso to yebi bien que il y a des patrouilles. Hein? Patrouilles seulement. Nete soteli Gombe zinga zinga oh biso na kala bena deuxième république ngana sala butu mingi. La spécialiste c'est la butu. Mais ce que j'étais pas na Gombe ezalaki ma à l'aise. Donc, pas même au moins à 20 minutes, au moins pas. Il faut au moins la police a multiplié. Quand il y a policier, partout par-ci par-là. Et Kosenga na ba konzi ngoma mokonzi Kinshasa kobakisa bokasi pambate wuta ba taxi et lata couleur ya jaune pe ekoma numéroté ba enlèvement ezo sila kakate pe bato ya mabe bazo koba na makambo ya malamu te. Tulubi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. 22 hectares ya jardin zoologique ya Kisangani na Ituka ya Chopo ezali spolié na mobembo ya mosala na iteni wana ekolo Congo démocratique. Commandant Yakor Pepen, général-major Masibamba Albert, abi na kokebisa bato oyo bazali kosala mobulu na mabele ya ISSN. Na etinda ya kolandela na mozindo pe bokebi mbilinga ezali na jardin zoologique ya Kisangani na Ituka ya Chopo, général-major Albert Masibamba, commandant encore Pepen, o ezali na etinda ya kobatela ba parcs nationaux, ba jardin zoologique pe ba aire protégé asali mobembo na eteni o ekolo Congo démocratique. Na bokomi na ye ayambamaki Napoléon Chikaya, directeur ya ISSN Chopo, pe basali ya institution na ye. Sima ya kosolola na basali ya jardin zoologique ya Kisangani o ezwami mosika te na rivière Chopo, délégation ekomaki na mabele o ezali spolié na babuki mibeko pona komona makama esalemi. Constat ezali ya somo bilembo ya ISSN babuki mindeloto baborne ya mapango etondi
mokoka 2 hectares ya concession bato batongi bandaku en semi pe matériaux durables nzoka ICSN atika na soki mokete kotekela moto mabele bayebabika kana bandaku yango batalisi lolenge kani bayebaki kozwa bisika oyo boto sombaki nanu nde makambo na bini na hotel etango bato akoti mingi nde bayina ba makambo wana nakoyebisa bango nakoyebisa famille nyonso ata sikoyo boyebisango ezopanzana nde nakoyebisa bato nyonso kaya namona bango nakoyebisa nakoloba bato ya leta ya zo bayi kozwa baterrain na bango tosala makasi tobima na biso tobika baplace mosusu ya kofanda bayi kozwa baterrain ya bango balona bana nazali Pascal Kimbangisi nainde kofutela ndenge boye kofutela boyeba kezamba oyo ezali ya ICSN nakoyeba tona ndenge nini lelo kaka lokola biso boye nde mitema ezali likolo ya lobi biso tokopenda wapi na nzela ya jardin zoologique ya Kisangani Général Masibamba pe délégation na ye mobimba bayebaki ko surprendre bilenge kokata banzete ya parc pona kotumba na suka ya inspection commandant ya corps PPN oyo amipesaki liboso ya bapanzi sango ya Kisangani abengi bakonzi ya ituka pe ya sembo ya kosala musala na bango. On a vu les bornes placées par les gens des cadastres non loin des limites d'ISO. C'est pourquoi je dis que c'est une criminalité. Si entre nous, les gens de l'État se comportent comme ça, nous sommes en train de tuer le pays. Nous demandons d'abord l'implication du gouvernement provincial, toutes les autorités, puisque les eaux, ce n'est pas seulement l'histoire de l'ICSN, c'est l'histoire de l'État congolais. Sima Kisangani, Général-Major Masibamba Albert, akoyeba kotinda équipe ya corps PPN na RFO pour la mission conjointe na ba FARDC. Tolobi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Akatana lokolo kasi asalaka taxi moto alingi kotika mosala wana po ba risque ya ba accident eleki makasi Isa Chibangu asengi lisungi na bato ya motema malamu sima ya kotalisa parcours ya pasi o ayebi na kosala. Aponi kobimana kimia po monyoko eleki makasi. Isa Chibangu azali moto ya yambo ayambami na bureau ya Kin Live na tongo ya jeudi oyo pona kotalisa na mokili ete alembi musala ya taxi moto kolandisama na handicap azali na yango. Na koyoka histoire na âge de 17 ans nde bakataki lokolo kasi lokola boyaki bisenga senga na balabala aponaki kokumba moto pona libiki na ye malgré lokolo moko. Lokolo na ngai ezali na botamaki ya kokatana te nasalaki pa accident boye te bien mutuke tutaki nga bien eloko te ezalaki accident ya opération mpona botamaki lokolo boye ya kobaluka lokolo moko etala boye lokolo moko ebaluka bazobunda nakotaka na prince te nasenga lisalisi bien tomona bahandikape mosusu aza lokolo moko ou bien aveugle bazosenga te nasenga nayoka ba conseil otala boye sala boye mais nasali na mosquée oya Rasoul oya ba Libanais kota maola na Monir kimi ya Nzambe ezana ye muta sunga ngai na ba aide na ye kokabela nga $20 $10 $15 ne na kangisa mbongo wala moto na sombi moto esala pa mutu déjà 2 ans de yango na bundi na moto po na lezwaka moya koleisa bana etaka personne avec handicap ne na zobula la moto na kokate ne na zabo za pasi kasi kotala lolenge ya etamboli na babalabala ya Kinshasa elenge mobali o alingi ko changer activité po alembi kokweya na ba accident ya ndenge na ndenge ba difficulté na kuta nango eza ebele lokola to me batu mibale na nzela mabe na nzela poto omona baninga ba okitaka de makolo azokenda ke na droite ke na gauche mais nga zaka na difficulté moi na koma place ala mususu na kokite moi ko mesa bakila bokita papa to kita ndenge nini nzela poto boye place otala lokolo eza te place otala eza to kita te baninga bazoleka leka ka wana mama nakoleka papa nakoleka ndenge ni botanzi abo kita mwana ebisa ba oke kala ngai mwana foxe place ezate na ko sabino bakobanga mwana na Amerika la mutema ba accident na sala keza emsu na zoya na batu na memaki na mwana nzela eza polele mwa mutuka moka uti emsu boye zo bima
ou bien mosusu bozokende bolala mulongo frère brusquement ngata nazotomba lokolo ni ataboya mosusu lokolo raté kota frère na pédale raté et tout ti mabele donc lokolo oyo ekangaka frère eza lokolo oyo ya pied yo ekatana ya protège oyo nalati omona mosusu elongo ekwei na se soki loboko du choc oyo combien de passe na souffra la ndako soki du choc na te quand même biloko bakiti na zanga quand même eloko soko sali accident so la sali accident pour muta ko sunga msu chauffeur wana soka kimi combien de fois chauffeur a na commerce na simanae chauffeur a 207 liboso apesi ki yo date loko te receveur apesi baluka abaluki malabo akutani na ngai lokolo malabo ko ebukani oya prothèse oyo ebukani lisusu papa ya bana mitano Isa Chibangu atalisi ete mukumba eleki makasi kasi makoki ya nzoto ezali ko supporter lisusu te kokumba wewa eza pasi parce que kala ngai ezali soki na ye na uti ndako na ochobula moto na komi na ndako ba chaussette oyo bandeko momona lati ebele oyo na longolaka yango soki na longola la fani kana kiti bo esili po na nga même libanda na komona sute ti lobi nde na kolata lokolo ne na bimi na ko sala grand besoin na po bona faut mwasi abwaka obligé ya kozala na mwasi na ndako mpona lisungi Isa abwaki mbela na bato ya bolingo bapesa ye maboko alongwa na bariske ya moto. Président de la République papa Félix nazosenga lisalisi pa na o le peuple d'abord ngai au peuple nazobunda mala koleka na kobunda mala kobula moto et que personne vient faire handicap lokolo moko nazokoka te président yasengi lisungi première dame maman Denise Makero la sengi pe lisungi pa na yo mama nazosenga pe epa ya mama Olive mama azala mutema mama ya kabela kabatu ngai yo personne veut faire handicap la senga la ba principauté na mituka te na bunda maka na kobula moto yango nazosenga ça ici na premier ministre ya gouvernement na bato ONG o bato mitema malamu bato poto pasteur Emmanuel Dodi na sengi na pe lisali ici Abed Chou na yo kaka ba musicien ba bwaka kayo bandali tous les musiciens biso ya Congo na yo kaka bwaka ko Abed Chou bila na ne mission no moko mwana moko azaki ko sumba ba laksaka même na ki live Abed Chou yo pesi $5,000 yango ngai Isa personne ne veut faire handicap la sengi yo lisali ici posali sengi nga sengi ya public mutu nyoso to mona bombité na bimisi pasi nga na mutu nyoso to azana makoki oya kosunga nga ya kolongola nga passe oyo la moto ata mo eloko bien ata mo magasin ata mo boutique même ata quête soit sommelinga ata même na koyeba kaka mbela ebwakami bato ya bolingo to sunga ndeko mobali pona ba risque ya boye akoki kobungisa bomoi na pasi ya kokumba moto tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya lelo suki awa tozalaki ne sengo ko présenter bino ango na kombo ya Gindombele Josué Biswe CP Israël Bonjali ne totondi bino botondi po na fidélité kasi totombeli ba bonne guérison na Fabrice Bengo moko ya basoldat Kin Live botika na kimia mboku na bino tokutani lobi na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.